Bonsoir bandeko na ngai ya partout dans le monde entier oyo bolinga toujours na kombo ya mwana mboka Douglas Mputu Minkaragua bureau ya presse na mboka toza vraiment dire South Africa toye mpe na kimia awa donc na cadre ya impact ya idéologie na cadre sikoyo ya chaîne ya monene oyo esala na biso bijou d'or mosi ya fongoli babi Bidor TV number one vraiment wa Bidor TV ba média ya makasi mpe ba chroniqueur ya propre international Nde bomoni mwana mboka Mikaragua tosali partout totangoli mboka bamboka ebele to na Kin na minute oyo bandeko na ngai na Bandal place nini toye kozwa ndeko moko na kombo ya Sedi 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 babengaka Seda parfum donc ba ye moko ba parfum quoi ya yebi bidor ya yebi bijou d'or mosi bien parce que omoni to témoigner ba témoignage ya sœur na biso bijou d'or mosi omoni moto mosusu boye kozala malamu mais na quartier ofanda balingaka yo te okozala mpe bien na avenue na yo bakritikaka balingaka te parce que comportement bizarre yango tokitisi balari toza na balari awa bandeko na ngai tozwa mwana bandeko moko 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 batémoigne mpo na bijou d'or mosi na caméra mpe namoni masala ngai diedo babi afilmaka film ya jésus diedo merci à trop toyei kozwa mwana mboka seda bonjour seda boni toza na cadre mai toza na cadre ya impact na idéologie na cadre ya chaîne efungwami Bidor TV est-ce que ba bijou d'or mosi oyebi aza grande sœur propre aza na batémoignage nemo ebele mpo na ngai oyo asala na vie na ngai bijou d'or mosi afanda na avenue toa na avenue balari toa na bandal bandeko na ngai sur avenue balari parce que moto mosusu akotia tembe toa na kini te toza bandal na quartier ya dula na avenue balari place bidor oyo asali makambo na ye ebele ya bien place avenue oyo avandi Ngai naza C17 bato bayebi nga bayebi nga pembeni na bijou depuis 2004 donc tosali nde déjà 15 ans yango bon naza na témoignage ya sere bijou d'or ya mabe te oyo nakoloba donc tosali yango bon tovandi na ye epesi biso mpe bamisala lobi tokomi mwa bacadre pa bato place tozosala na bamaison eza mpo na ye tozozwa mpe mwa babon quoi donc aza dans le bon naza témoignage donc eza ndenge na bango famille donc banda libuma mama na bango aboti bango ozwi ye moko bijou d'or ozwi eh, grand frère Mati Mosi ozwi eh, sœur na nga Dalida oyo osukisa na eh, mpe na nga Dadu Mosi quoi donc bango libota moko babotami wana baza na donc nayebi te so nakoloba mabe banda ye mo mama na bango donc na bango nyonso donc na ye mo bidor mo mokonzi na bango nyonso donc tofandi awa na avenue bidor akola bidor afanda na avenue oyo yango mo tokiti parce que moni moto na mokili fo ozala na témoignage ya bien est ce que so totamboli na baporte moko moko bakoloba témoignage ya bidor mosi ya kitoko be bato mosusu bakokritike non pourquoi pas toza na mokili moto nyonso azangaka mabe te nde toza mais mabe na ye nga nayebi nango nga nafandi dans le bon 15 ans yango est-ce que rappeler biso kombo na oso bato ya mikili Londres partout na Allemagne baotala wana minute C17 donc ngai nde C17 donc oyo mpena olie ser bijou mosi ngai mpena na mopanzi na ye donc ngai mpena donc bureau donc ya kati quoi sikoyo soko ndenge nini ser bijou alalaki alalaki pongi boye pa alamuki boye asali chaîne ya télévision sans likwanza bidor télévision tozwa mpe radio Bidon radio ezoya kala mingi te ozwi yango ndenge nini ba innovation ya ndenge wana masa na ngai mpona mokili fo komataka eza te ozali kaka na escalier moko asi okolonga mpe na escalier okomi na ascenseur donc fo komataka mpo na ngai donc eza plaisir makasi ya kosala te donc makambo ebele ya bien koya donc chaîne déjà donc bato tout balanda biso quoi donc omona makambo ya bien na kasi Balobi bo s'abonner, soki olingi osabonner neti okoti kaka na kati ya YouTube obeti kaka Bidor TV omona place moko bakoma rouge subscribe wana na anglais na te na français baloba nini na français oclique kaka wana osabonner directement après obengi mwana mboka Nicaragua napesi yo airtime unité na yo kaka ndenge ezalaka terrasse mpe efungwami na coin balari wana babi en plein à craquer place wana na donc balari numéro 79 ye ye abandi kosala badega ne lelo te biso toza bana mike biso mpe toza mpena bana mike mais toyebi ke ser moko aza na terrasse kuna kota bula kota mangembo donc azalaka na biso toza bana mike asena tokota ba tokota ba okoluka nini ye da banda na baimparte ne kala sera babula kuna na mangembo kuna donc toyebi donc wana kutu kala toza bana mike je crois toza mosusu ata na ba 92 je crois ye aza pa motu te bamoni kaka po asouleve aza na moto obe nini parce que baplein ya krake esalama na kwamba eza kisi non aza na kisi te aza motu mesana azala bien mingi na bato yango bato bayaka pembeni na ye mpo azalaka bien mingi na bato bongo so moto mwa kritike bijou d'or yango kuta na rien bijou d'or yango kuta sola kilo oyebisa bato wana nini kamera yango abata na biso ba evre. Ya mutu ye moko bato ya kati bayebaka bino bato ya libanda mamosusu boyeba te oyo akocritiquer eza ye moko. Donc na ndenge donc asali mpena désolé quoi. Na biso okipa makambo ya bato te, biso totala oyo biso schéma na biso nde tookende, c'est ça. Bien parlé, c'est la merci à trop. Napesi mpe masala ngai Macintosh Bill Clinton, mbote ya trop. Napesi Héritier Wata, mbote ya trop. Et puis napesi poste ya chaîne oyo balobi Bidor TV, nde masolo ya sika vraiment quoi. Poste Bijou d'Or Mosi, ah, nayebi te vraiment quoi. Napesi bandeko tout balandaka biso, babi adresse yaka moko. So olingi omela masanga ya bien, olata bien, babiloko ya ngwanzu te, yaka na Balari En direct d'Allemagne, hein. 79 na point kaka wana quoi. Okota komi na Bandal, ozwi ya wana mbala moko biloko ya propre. Talaka nde minkala wana tikali vraiment Jobek na Kini grâce à Bijou d'Or Mosi vraiment. Pesama nde mbote na yo, to clôturer awa. Napesi mbote na masala nga Big Boss Ronald Bimbo en direct de Paris, sans oublier Toi, t'es maman me dit, hein. Ouais, Toi, t'es sans maman oublier dit, sans quoi. oublier donc Chicho Kiliston TV, hein. Donc tout le monde oyo oyo nyonso baa na Europe, baser na ngai Bert Kivula, Karine, donc bato tu balingaka ngai, bavi na ngai mbala deusho mbala play Ali Toto Madiadia, bato tu ya Kina. Napesi Majer Mobe Pukodamela, Jean Didier Duga, sans oublier président Eric Mambuku avec général Contrôle, mwana na ngai Lexi na madame na ngai Pamela Kondesa Yala quoi, c'est ça. Ok, merci. Biso clôturer awa. Bolandaka biso na Jobo mpe napesi boss na ngai Eric Djenga, 96 chambre de Mekato wana, azalaka boss ya Jobo mobimba kwa. Eric Djenga, 96 chambre de Mekato, mbote ya to bato mosusu na kobwaka bango te mpo na olia rien vraiment kwa. Caméra, tokende na C17 kuna na se otwana balari zwa biso mpena nde tokende mpena na ralenti na C17 po tokomata pembeni bokata biso quoi. Merci, à suivre quoi. Au revoir.